Armée africaine, armée africaine, managa na biso, managa na biso, toyeba yango, toyeba yango, managa na biso, managa na biso, toyeba yango, toyeba yango, managa na biso, managa na biso. Totosa yango, tosalelango yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango yango ya biso. Esengo pese ya kokutana na bino lisusu, balandi ya Vam Television, bino boye bopesaka mpenza ntango mpe ngonga na bino ya kolandaka bongo etando ya bwanya, mayele mpe ya bolamusi bango na panzi Vam Television. Mingi mingi na confiance mpe fidelite ye bopesaka bongo na kati ya emission na bino mokolo mwa lelo. Toyaka tango nionso se na mabota ma bino, na tina ta kolemba ya lolenge kani calendrier africain bokoko na biso bayindo yango etambolelaka na bolayi to pe na bokuse na yango, to pe lolenge kani bakoko na biso bazalaka tango nionso koyeba kotala bongo mikolo, ba sanza, bileko pe ba mvula. Yambo penza ya kobanda manaka na biso ya mokolo mwa lelo, topesi bino penza ba mbote, ba mbote ya mingi ya mingi esika bozwami bino balandi ya Vam Television na tango pe ngonga epesameli bino, bozali bongo kolanda biso. Komi na tango toyeba manaka na biso ya mokolo mwa lelo, toyeba ete lelo manaka na biso ezali bongo mokolo ya nkenge mwa zomi na bopemi na biso ya misato na sanza na biso ya zomi na eleko na biso ya Kisiu na mobu 136. Etabu ye ya Walongo Mfumu Kimbangu epai na biso bayimene tobandaki bongo tango ya sika pe tobanisaka yango bongo na manaka bapaya ezali bongo calendrier greco-romain oyo ekota Wuta loposo pembe aka bongo konyokola biso boye bayekeli na manaka bapaya ezali bongo mokolo ya samedi le 7 juin 2025. Mpo na koyeba mpe koyekola lolenge kani calendrier ya philosophe na biso bondo yango etambolelaka na bolayi to mpe na bozindo na yango, bozanga te koyeba ete ebona mokolo nini na kati ya bopemi na biso to mpe 4 jours na kati ya semaine, ebona mokolo ya konso, nkenge, nsona mpe nkamba. Ebongo na mikolo 28 na kati bongo ya sanza to mpe 28 jours na kati bongo ya mois. Ezali bongo na basanza 13 na kati bongo ya mobu mobimba to mpe 13 mois na kati ya annee. Ezali bongo na bileko mitano na kati bongo ya mobu mobimba to mpe 5 saisons na kati ya annee. Tozali na eleko ya mvula ntete, eleko ya kiantu, eleko ya kitombo, eleko ya kisiu mpe eleko ya mbangala. Ezali bongo na mikolo 364 na kati bongo ya mobu mobimba to mpe 364 jours na kati bongo ya annee mobimba. Wana ezali mpenza profondeur to mpe bozindo ya calendrier africain bokoko na biso bileko mpe manaka ye basalelaka na koya mikolo, basanza, bileko mpe ba biso. Liboso na bino tokosuka kaka na kotalisa bino manaka te, kasi tokokende mpe lisusu na kosepela elongo na baye banso ye basili bongo kobotama mokolo mwa lelo, pamba te mbotama ezali bongo likabo monene mpe ezali bongo lipamboli monene epai na kati ya mokili, pamba te moto abotamaka mpo akokisa bongo bilaka ya Tata Mokeli to mpe mposa moko ya Tata Mokeli na kati ya mokili na biso. Yango ntango nyonso biso na kati ya Rome tosepelaka mpenza mbotama ya moto, mpamba te ezali bongo na ntina. Bambotama elamu, bambutukulu ya mbote epai na bino baye basi bobotami bongo mokolo mwa lelo, mapamboli ya Tata Mokeli, balongo mpe bakoko babatela bino, bapesa bino mpenza bomoi molai mpe bakokisa manso eye boleki na yango awa na kati ya mokili na biso. Rome Television ndenge etondisama na bolingo na yango epai na bino, efongola espace monene mpo na kosepelaka ntango nyonso na bino na nzela ya ba foto ya ba mbotama to mpe ba foto ya anniversaire, na nzela ya ba foto ya kolongana to mpe ba foto ya mariage. Kasi yambo botindela biso biyebiso wana, bozangaka te na kobenga biso na ba numero ezali bongo affiche na se ya bitando na bino avant 48 heures mpo topesa bino lolenge to mpe ba directives mpe kosala ete ba mbotama na bino ekomela biso bongo na mesa ya mosala ya Vam Television. Matondo mpenza tokozongisa ye mingi na bino bayambi ya Vam Television, etando ya bwanya, ya mayele mpe ya bolamisi bango na mpongi. Soki ba soki mokili ekozalaka, bozangaka te na kobengaka biso kaka na ba numero ezali bongo affiche na se ya bitando na bino mpo topesaka bino biyano elongi kani iye ba mposa na bino ezali. Tokomi mpenza kopusana mpo na kosukisa bongo manaka na biso ya mokolo mwa lelo, kasi yambo biso na bino tokabwana, tozonga lisusu na regie totala nini balengelaki biso lokola liteya to mpe video du jour ya mokolo mwa lelo. Tolanda. Koya kobebisa. Nzoka eza na eloko moko bosengeli koyeba, komona bolumbu ya mwasi eza lisuma. Mais bato bayebi yango te. Mpo na nini baza koexpose mwana mwasi? Mwana mwasi na kati na ye azali mopesi mapamboli mpe mopesi masuma. Eza na balolenge mosusu kotala kaka mwasi boye ndenge atelemi boye, mwasi agumbami alingi azwa eloko, nsima ne kaka komona yango eza lisuma mobimba azobwaka. Donc mwasi akoki kogumbama te, kasi fo akita mpo azwa eloko. Etangami te na bato. Mama mokolo lokola atanga yango te, ayebi te. Siko toza na mosala monene mpo mwana ntango aza moke, moboti ayebisa ye, omoni soki olambi fufu, osilisi kolamba, sokola nzungu. Soki otiki kaka fufu wana na nzungu, eza lisuma mobimba. Alors moto mosusu akoki mpe koya kosokola mpe nzungu wana te. Soki oye kosokola yango, eza lisuma. Bokoloba no bacoutume eza différent, bato na bato te. Tozali kaka na coutume moko, culture moko oyo ewutaki epai ya Tata Mokeli oyo akelaki biso. Nani ayebi te ete. Matondo mingi na bino bandi ya Vom Television, etando ya bwania, ya mayele pe ya bolandisi bino na Toli touti kolanda interview ya Mfumu Kusu pe Mzala Mpona na Angola na esengo ya nzela mokobi misala ya Walongo Mfumu Kimbangu ya 1921 na conference iye Kumpa. Toyoki ya mingi oyo mokonzi atalisi na maye etali bongo muasi to pe ndongo. Kosenga nzela bazali bongo extraordinaire epai na biso bayindo, pamba te na domaine nionso tokoluka bango bakopesa biso biyano pe bakopesa biso solution na posa moko songolo oyo tozali na yango. Kosenga nzela atalisi muasi agunzamaka te liboso ya bato kasi akitaka. Pamba te soki ogunzami ozo ozo degager libala. Effet mingi ba nengwa basalaka mingi bana basi basalaka olambi fufu otiki yango bongo osokoli nzungu wana te otiki libabe pamba te moto oyo akoya konika nzungu wana akozua pe kaka lisusu libabe. Pona kozua penza ba enseignement boye il faut koya kaka na kati ya religion ya Kongo pamo nde bokomona mayi ya ntina. Oyo ezolakisa bongo mpe ya ntina epai na biso bayindo mpe epai ya bamoindo. Matondo mingi na bino bandi ya Vam Television, etando ya bwanya, ya mayele mpe ya bolamusi bino na pongi. Tobengi mpenza suka ya manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Na bino bozwi biso bongo na nsima ya ngonga, bozanga te koyeba ete lelo na manaka na biso ezali bongo mokolo mwa nkenge mwa zomi na bopemi na biso ya misato na sanza na biso ya zomi ya eleko na biso ya Kisiu na mobu 136. Matondo penza ya mingi na bino bandi ya Vam Television, etando ya bwanya, ya mayele pe ya bolamusi bino na pongi. Soki bosepelaki na emission na bino ya mokolo mwa lelo, bozongisa matondo mingi epai ya Pamela oyo bozalaki bongo na sima ya camera pe na montage tosukaki bongo na grande equipe ya Vam Television. Oyo ya Walongo Mfumu Kimbangu, Balongo pe Bakoko. Ezalaka tango nionso oyo mabota ma bino tomoni lisusu mokolo mokoya. Kenge elamu na banso. Calendrier africain, managa na biso, toyeba yango, managa na biso, toyeba yango, managa na biso, managa na biso. Totosa yango, tosalelango, yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango, yango ya biso.